Ouais, bandeko bokoto bokoto dosso la pona mama mboka bokoto ebele toza besoin ya kosola mama mboka po mboka wana tokotikela ngo ba médiocrité tokotikela ngo ba médiocre ata mukete bokoto ebele ndeko kota moto oyo ozola na ngai kota o partager Bokoto en tout cas, tout sur la macambo, ils ont les canabini. Macambo, ils ont les canabini, ils ont tout sur la nango. Tout sur la nango, patriote et tout. Bato balingamboka. De façon, tout mobilisé pour la situation na beni. Ils ont bien été, bandeko, la piso baza debout. Bokoto, bandeko, bokoto. Je ne sais pas ce qui. Bandeko wazo kota deja na ebite soki on atala eske okosala ba invitation na ebite na mekana nokosala ba invitation ba invite bato po ebele bandeko bokoto bokoto ebele bokoto ebele bokoto ebele en tout cas bandeko Tosso à Macamambo Capo, Togo Tikela, quelques poignets à Batouté, Bandeko, merci Ming, la Bandeko Bazo Kota, Azo partagé qu'à quelques Batoupo, Bakota, Mambango, merci Ming, en tout cas, Bandeko, situation, et vous avez bien été na Beni. Et vous bien été, parce que na salle émission au repos, Batoua Beni, Bautiko Bengangai, il faut na salle émission Mbangu po to lobe la makambo beni po to moni bato ebele diaspora toza un peu distrait na makambo izole kana beni bande ko nangai makambo izole kana beni eza grave après po na epo na ko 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 ya ko démontrer bino lokuta ya ba taliban makambo to nyoso bazo kose la batu o nyoso bazo kosa ke bango aza na pouvoir bande ko boko ta droit o ya kote a partager e ko sala bien situation za bien te na beni bana na biso en tout cas baza na ba condition moko ya mabe na uti ko sola na bango yango bomoni sali ke ba uti ko benga ngai ke ba lobi en tout cas il faut to loba en tout cas mibali baza na beni basi bana beni bana penda makasi bana beni to comprendre te Kinshasa koma Kinshasa ba toa hotel maté ba ndeko to en tout cas naza ko nazo banda si jango siko na meka ko partager ngo mamuke poto solo la ndeko yo muto koti partager en tout cas to solo la parce que situation eza na beni kuna ezo senga ke congolais tu a contribuer yo moto ko partager ndeko na ngai partager ndeko na ngai s'il vous plaît bo partager poto solo la bato ya beni na kopesa bino ba message ona auto solo na bango a part kopesa bino ba message kala mingi te na kolakisa bino ba message parce que je pense que vous avez plus na pokwa na Bokoto TV nde bo mona message o batindeli biso bato ya diaspora par rapport na makambo ezo leka kuna bandeko na ngai situation eza bien te na est ya mboka wana peuple wana za exposé abandonné nazo na banyo si jango te na bandina no te parce que nazo meka ko inviter bandeko ebele po bakota po en tout cas situation eza bien te situation eza bien te situation eza mobulu bandeko na ngai bon je pense que il faut na s'arrêter parce que soki na lingina inviter bato nyoso ekoza mwa mobulu pona air ezo kende mamba OK bandeko na kota en direct merci mingi na bandeko tout bakoti merci mingi na Monica Olivier Matenda en tout cas merci mingi ndeko na ngai na musalo zo sala tuna omona penza Moussa Loza, Zosa, en tout cas, ils ont ma casse, penza, qu'on partage tout le temps. Ils ont, en tout cas, facilité. En tout cas, pour ma Moussa Loza, on a facilité à partager, bouzo, ba, mais, de Konanga Olivier Matenda, en tout cas, merci, Ming, en tout cas, je pense que tout le même esprit, même combat. Ben, de Kotou, beaucoup, tu peux partager, en tout cas, ben, de Konanga, tout solo, la peau, naouti, ce qui, bon, moni, bien, naouti, rola, là, pour bisou, tout comme, bisou, ibou, boutou, boutou, sali, na moi, moi, mais, l'eau, mais, si, mais, nous, on a aussi la tête, n'a pas, parlé. La semaine prochaine est déjà tout bandit musa na biso ba evoloko lai lai donc butu quoi na utiko la mukapo bandeko na biso ya beni ba utiko benganga situation eza bien te na beni mais eza bien pour peuple na biso a comprendre message Claude Capen de merci ni okoti Ramazani merci ndenge zo part bo partager bandeko na ngai ba kolabo pe bokota bokota pour a eza archi de Noé
bande kobozi ya nano. In minute. Mutu angope na yambi na telefona. Alo ngwe. Bandeko, na uti kosona bandeko la biso na beni siko yo. Bandeko, ba na mike, ba eleve, pa men ba etidian. Ba eleve, ba lali lelo libanda. Libanda, sa vedi tan di libanda, libanda, san kouvertir, san dra, san kwa ba lali libanda, po na ko revandike, insécurité, o eza ko le kakuna. On a qu'on revendiquer surtout na première position plan ezali que Félix il faut akinde kuna baza besoin na Félix Félix bazo zelo na beni au moins lokuta place comme ka Félix okokosa batutu me bana mike ba kosu ki se lokuta Michel Samba merci mingi koti tousé vous merci en tout cas Mbati merci en tout cas Félix au moins ne bana mike ba sukisio okosi mikolo okosi ba bolole lokola ba bemba ba katumbi ba fayu okosi bango me bana mike ya beni ba suki si o Félix bana mike ba suki si o Félix lokuta no esiki sa beni ba lobi kende kuna ba zozela yo o prometa ki bango ke okozala na bango di ba okozala na bango na est okotia kizi kije na una est kije na yo oyo lobaki kan kokolo e ko se deplacer so kan chache ko kende kuna Félix bana mike ba suki sio lokuta soki oza moto peza o respecta parole na yo Félix lelo meri ya beni ezali na maboko ya ba eleve na tongo nenge tozo bisa boye ba mama ya beni ba bimi ebele balati bango tu basaki balati bango tu basaki ça veut dire Félix tolingi tomo na sikoyo ba promesse no bilobe la diare verbal oza kanango ana ba promesse otoni ya distribution automatique na koya ko kufa na bino pona na kufa pona pe na est ya mboka Félix biso tulingi kufa po tu so tozo ape oh Idriss Déby akufiti Idriss Déby akufi Félix toyo tozo mona utilité na yo te na kati ya Congo tozo mona utilité na yo te soki okufi e ko sala biso bien tozo ape yo mutolo baki ke pona pe ya est ya mboko na kokufa na koya ko tia kije na ngai awa état major awa Félix bana ya est surtout précisément na beni pour le moment à partir de hier toute la journée baza libanda baza ko revanke Félix kende o prometa ki bango ke okwendo fanda na est au moins ne bala mike basi sur lokuta Félix qui chasse à kuna je pense c'est ça quelques heures zoa vol kende na est bana bazali bana bazo zelayo ba mama pe ba bimie bele bande kona biso ya goma banduku yango ya goma na mwe mukamate i message na mwe mutoke inje banduku yango ya butembo banduku yango ya uvira ya beni ya nini ya ituri ya kisangani ya kindu ya kivu musimame na mwe mutoke mukamate ba meri muikale inje ti Félix akuye kula weke kije yake kule hawezi kudirije inchi na bongo kulongofi ya batu kila wakati, iko na kula franga na kuwa kichwa kabambi, anavimba, na banduku yake baluba banze kuone yaka batu. Félix, kende na est. Jojo yoni, napesi yombo tedi ya bari li. Félix, kende na est, bana mike basuki siyo maele, pa memba etidian, les élèves, balali libanda lobby. Ti lelo baza libanda ba tuki ba pondu na bango libanda bande ko oya koti a partager soki oza vraiment linga ramboka partager po message we kende komi na batu ebele bande ko musala o tozo sala lelo komi ko futa bomoni na beni bato ba bimi sans leader politique na butembo bato bazo bima sans leader politique na ituri sans leader politique na bunya sans leader politique bande ko bolongwa na sima ba leader ya pamba pamba wana to bande ko senga ba pesa ba monde ba mot d'ordre ba pesa te mais lelo peuple ye moko a telemi bande ko na biso tozo bisa bino situation na beni pour le moment eza moko Félix kende na beni lelo ba mama e belé je passe na pokwa boko mona ngona boko to tokola kisa bino ke ba mama ba bimi e belé bango ba lati ba sac ba to ya kishasa tozo senga bino bo souteni bande ko na biso bienvenue mbambale chef d'état major merci en tout cas boto souteni bato ya est bande kola biso ya Kinshasa to senge bino eloko moko te bobi makali banda bofanda libanda lokola bana na biso lelo balali libanda
Comment ça se fait que Batia Est Bazana esprit qu'on est Batia Kishasa? Toujours comprendre t'es. Et peut-être qu'il n'y a pas Zakayanke. Donc il y a qui n'a pas Zakaya Toufi. Qui a qui n'a pas à Bouzoba. Hein? T'as la Batia Est. Devant ma Batiouéri, Bazali Banda. Bandeko, je pense que Bazo Salaba, Bazo Salaba, ma émission, pour na tous ça appel de fonds, ou est-ce qu'on est directement à Batia Est. Et qu'on transite ni ma boko nangate, ni awa yambote. Ndege za boi bato, sa la ba message, to tindi bato, ba kolete ba message, ba tindi la bino diaspora, parce que diaspora, bo lingyo kontribuye te, biso bo tindi la biso mongo te. Mbongo wana to, toko sa la appel, bo komona ba image zoya, e ko kende direct, to pesi yo kombo na nini, bo tindi la ba tairoa. Soki biso moko to telemite, bo landi ba bolole ya ba fayulu, ya ba katumbi na ba bemba, toko sila bande kona biso, toko sila. Toko sila parce que le Rwandais, le touti, bazako se prepare, bo ti komona image moko zo tambola, ya mama mobimba, aja ba mama na jenzi, na yipte suke aja ba mama na biso, aza arme na mitraete, na nase ya mbeto. Rwandaise, sa veut dire ba Rwandais, bazako se arme, na ba mama baza bien armé oya biso ba mama Yesu azali awa Yesu azali awa te Yesu ayena no pete c'est le Saint Esprit mutaza awa oya pesa ba to courage bozana ngo ki fene bozana ngo eza diabolique ba pare so bo komi nango bino mande kona biso makila ya peuple na bino et comme donc liwa ya peuple zaïrois les Congo peuple congolais bande ko ya koti a partager s'il vous plaît bon partager s'il vous plaît tozano makambo tozo bisa bino na considération bato balali libanda kuna baza bana mike 6 à 7 à 8 à 9 à 10 ans moi ne fallait alala na chambre na inanda mais aller kulala libanda mais tala bino bande ko la biso ba diaspora même ko partager a pas besoin comme le kilo hein. C'est ce que moi na na yo lelo il fallait qu'elle allait ndako mais alali libanda bona paix azo senge loko mususute paix Félix Tshilombo peuple wana sengi kende na est au prometta ki bango la promesse est une dette au ko dirige mboka na masonge te kende ofanda na beni na butembo fanda wana tonga ndako na wana peuple na biso ba mai mai banduka yango yote ba mai mai Félix akapima okanyaka kule mon pique lisasi. Mumu pike lisasi. Parce que il faut monde yue kama batu miko na kufa. Il faut monde yue kama batu miko na souffrir. Nazolo baboy bandeko la biso ba mai mai. Pression il faut ezala. Félix il faut ayakuna. Soki aye beta ye lisasi. Bo beta ye masasi. Parce que il faut histoire ko mama. Il faut histoire ko mama. Bandeko la biso ya est. Ba mai mai. Le jour où. Parce que bandeko il faut battre pression à qui tabolole wana aya na esta lo bakia kutonganda jour azo ya boye bandeko ya ba mai mai général ya kotumba bo bimisa ba mai mai aza akwe na biscuit ba beta e masasi parce que liwa ya Félix je pense que ko résoudre ba problème belé comment ça se fait que Félix okeko bengisa ba Kenya ba ya na ko Kenya bunda wapi. Armée kenyane e bunda wapi. Bango moko bazana ba shebab kuna bazo kokate. Na ba rapport ezo tambola awa ke. Se son ba kom ba salaka ba trafikan. Ba armé ba trafikan. Me bo bengi si bango na Congo. Armée composée par les Tutsi. Ba ya ko extermine peuple na biso lelo lisu. Ha? Diaspora partage. Yo mouto kote ande kolangay. Partage s'il vous plaît. En tout cas. Reson amjati. En tout cas aksant san alpika aksant. Merci ande kolangay. Bonjour. Bande ko bo partager atako partager a pamba et comme la bino kiloté ngai mutrazo loba yo partager kaka ozo banga nini hein peuple moko même ko partager a pamba ozo banga oza peuple a ningi nini mais toza ba champion ko finga ba kinwa mais yo moko zo ko atako partager te pour message kende pour congolais toi za réveiller ozo ko même ko partager te mais biso ba totoloba ka to banga te bino ba tako partager bo banga kanini hein. Bobanga kanini peuple ya ndenge ni ozo banga même na téléphone na yo moko po appuyer ka ke partager ozo mona ngo kilo. Hein? On a moni bienvenue Bambale en tout cas au partager yo pesa na la confiance. Na merci en tout cas ndiko langai.
Na ko partager zo komi la bino kilo ba message ba bembeli bambale ba pesa ka ba vie edi bolombo ba boke chua yambo ba Christian pour ba pesa ka ba message pour la mobilisation pour partager ozo banga mais toutes ces obanga bino te bande ko na biso ba toutes ces obanga bino te ba tout ba toutes ces négliger à ta détail mon côté ta la maman est mukolo na kabaka ta mitraite kabaka ta arme na kati anda ko na ye yani maman na sala arme non po ba tiena mutu na yeke nzambe pesa bango mabele wana. Il faut ma boto la mabele. Hein? Bandeko, tous quand même conscience, ça fait plusieurs années tous koloba, tous évoluer quand même, hein? Même na niveau mobilisation. Tala bana na biso, nani ngwa ko ndima mwana na ye a 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, ala la libanda pona ko lukape. Makambo na zo bisamino eza réel, eza makambo te tous fabriquer. Kota na ba résolution au mona, bana na biso lelo ba la moki ba la libanda. Félix, bana baza ko benga yo, kende na est ya mboka wana. Tika makambo ya kofanda na Kishasa, oprometa ki batoke, pona mpona pe ya Kongo, ya est oko kufa kuna, oko fanda na bango, oko lamba. Félix kende kuna, bama imai peboze la ye. Cette fois-ci, il faut qu'on change cible. Bande ko la bisa bama imai, il faut qu'on change cible. L'ennemi, le numéro 1, c'est Félix. Boti kana makambo yo soki ba soki ba banini ba soki ba soki ba comment appelle ça ba bangomino ana ba bana soki boka Félix ati boti kana no bango kuna bon tende ko beta de Félix Masasi parce que ye mutaza ko soutenir bangomino ana ye mutaza ko soutenir bangomino ana lelo ke ko bengisa biso armée kenyane e bunda wapi na guerre nini boyoka ke armée ya Kenya e bunda. Bande ko bozo partager te s'il vous plaît. Bo partager ko. Hein? Bo partager s'il vous plaît makambo situation za bien te. Bande ko na biso ba souffrir lelo ba mama e belé ba mama na biso il faut ba kende ko luka. Moya ko lié sabana, misale za kana ST mais lelo ba mama za bazali banda. Ba mama balati ba sac. Mais tala ba mama ya Kishasa ti lelo bazo ke dega alléluia alléluia. Yesu asia yo ki kanda contre bino ba peuple wana. Nzambe za alingi bino te ba ta Kishasa. Mboka moko te développer kana prière. Mboka moko te développer kana parler la langue. Jamais. Jamais nulle part mboka moko développer kana prière na parler la langue, na matéa. Jamais eza musala. Et mboka na musala eza te pourquoi parce que gouvernement o eza wana eye pona ko exterminer peuple congolais, pona ko ya ko étouffer, pona ko anéantir peuple wana. Mais bino boza ko bete la batwana bande ko boza partager te s'il vous plaît. Boza ko bete la chilombo mutoyo andimi akala mingi te aute ko tinda conseil na ye nini special sur la matière de sécurité onani François Béa boyoka kibino moko François Béa zo senga ba Rwanda ba ya ba travailler ensemble ba ya ko travailler ensemble po ba yo ki samokilisoni et dès que toza boye ezana tupa ba armée rwandaise kotaki lelo Félix ake ko zo ali susu ba Kenya deux mois passé. Et dans la troupe moko ya ba Monisco ba benga troupe spéciale soki nini boy et kota ki pona na éviter est-ce que biso na mboka na biso to na ba militaire te tozana ba militaire te bozui armée boy infiltré ngo na ba militaire rwandais et belé armée comme faible ba généraux bazala ba commandement ba Monisco akize biso Félix otu ko sa conférence de presse na président ya Kenya pourquoi aborder sujet ya accusation ya Monisco asa ko accuser que vous êtes des complices à génocide aux zones kana est pourquoi vous répondre na ngote ti lelo ni porte parole besoin ba troupe monsieur ba kisama ou bien exemple des problèmes que occupation trahison ba traître bozana kati ya gouvernement au bozo ba peuple moko na za besoin ya ko ba kisama troupe armée non. Yo mon côté, yo mon konano, donc comédien, Félix, comédien, désaccord, c'est accord. Ozo koma désaccord à accord, ozo koma désaccord à ça. Félix, yo quand ici batonyo ozo signé na ba accord, ezapo na intérêt à peuple zaïrois. Ba accord ozo signé, ezapo na intérêt à peuple zaïrois. Lelo ke ko signé na ba Kenya. Si ko Kenya on attend wa yewana. Ayena mwa sina na sac. Ayena mwa sita. Ba tout si armé tout si yé ba ko se servir ba sinin kaka ya Congo ba yeko bon terti sou ba tout si ebele ba tika bango na Congo
ba militaire zo yisa baye ba ena basi na bango ba uti kotanga ba militaire armé kenyane ke ba zali wana ba journaliste na bango moko ba za koloba bien ke ba armé kenyane ezali ba spécialiste ya kote ka secret soki ba taliba vous allez payer Boko futa yango po peuple wana akufi ebino boko futa yango ba taliban boko futa yango bote koloba ebele awa kanambe akimi kanambe wana zuya vya kwa ya isute ake kiba kanambe wana lelo neto yisa bino kanambe aateriri na Kinshasa lokuta lisusu parti ya lokuta parti ya mensonge ba traître. Si vous pouvez expliquer que vous êtes retour à Kanambe, à Kinshasa, les lois sont à Kiti. Vous savez que vous avez fait le Kabila à Kimi, à Tiki Kingakati. Vous avez même fait Kingakati, vous avez fait Kingakati, vous avez fait Kingakati. Pour que Kanambe soit à Kimaki, il faut que vous filmiez sur Kingakati. Il faut que vous filmiez sur Kingakati. Pourquoi vous avez filmé Kingakati? Les lois sont à Kanambe et à Zongi. Je vais vous partager, s'il vous plaît. Bon partager bande konanga s'il te plaît. Kanambe ne tozo solana bino boye azana Kinshasa uti ko kita. Siko ba taliban boko epi sa siko boko explication boko expliquer biso po bise ke Kanambe akimi po baligi ba kangaye akimi ate kiba. Kanambe de retour na Kinshasa po to ebisa bino ke Kanambe akenda ke azongi katanga te. Wana za ba image ya kala siko ne za boye Kanambe akiti azoki de Kingakati. Kingakati bo lobaike Kanambe akimi. Merci mingi nasha ntuka. Bandeko, ini miniti bokata, nazo yamba mtu wa beni, pona yoka makambazo ipisangai, nazo ipisambilo makambazo ipisangai. Ini miniti, pona yoka mtu wa beni. Bandeko, boli misangai zande kona biso wazana beni, azo tinde angaba image, jipanske ba image wana plise koko zana boko tona pokwa, Neza boy masasi betami makasi kuna po ba disperser peuple wana peuple azo revendiquer droit na ye peuple azo senga Felix okende kuna ba uti ko beta masasi makasi yango mon nakati ke po ba pesa nga information ba beti pena ba masasi po ba panza bango mais peuple a résisté peuple a boy ko kende ba peuple atikali wana donc situation za kake bande ko nangai situation za mutu moko te o yakondi mamwana na ye ala la libanda Mutu mo kote. Me, Felix, azo sakana na batu, ake ndeko sinye ba akoro na batutsi, ya ba Kenya, baya na mkina Kinshasa, baya ko merci mingi nasha, akaka tuka ningo partaje, merci mingi atuka. Baya na Kinshasa, na ebite eske, depuis bobanda, biso to ebi ba Kenya, ba zakande, makasi na maraton. Depuis kabo mona Kenya abunda, arme Kenyani ebunda wapi, Oyo akende kosenga bango baya kwede armée congolaise, armée zaïroise, oyo beta Kadhafi. Armée na biso beta armée kadi ya Kadhafi ya Libye. Na banda ouzu. To beta Kadhafi azo tuna ke ba militaire ba uti wapi. Me lelo armée na biso ekomi appuyé par Kenya. Bon, une minute bandeko na répondre. Bandeko Armée ya Kenya ebunda wapi? Toya naona armée ya Zambie ebunda wapi? Zambie depuis kota efanda na yango. Ebunda wapi? Na moni ndeko ana tindelinga ba image, mais comme nazana de téléphone te, na moni mtu abeni déjà atindelinga ba image, mais ba image bozo ngona bokoto momo yo ka réaction. Peuple zaïrois, je pense que bato oya ne ya biso ya bana na biso ya beni, bakoza besoin ya soutien na bino financier. Mbongo wana yiko transite na maboko na biso te. To sala tu, bokto kota na organisyon, bato ba surplace, bo tinda bango mbongo. Bo tinda boketuna eso te. To za bezo ya mbongo na bino te po, boko boka isake, toko sima, toko pesa bino nimero ya bato ba na beni, bo tinda bango mbongo, paske bato waza libanda. Bato na baza bezo ya mapa, ba bezo ya bilo kwa kolia, ba bezo ya sikre, baza wana bazo za, Felix, pepla za uzela yo kende kuna. Félix, peuple azo zela yo.
Lokuta oyo kotza okosaka mikolo peuple siko asuki sio bana mike ya ba élève na ba mama bazo senga Félix akitakuna balala ki lobby lelo pe bakolala donc bazali banda bande kola biso ya Goma bino pe bo bima bolala libanda beni bo bima libanda Butembo bolala libanda Ituri partout bo bima libanda bolala libanda bo senga Félix ayebisa ki bino kia kwe ofanda kuna bolole ya mutu nyama moko boye ofandi boye zoli ya mbongo leta ozo ba 2 millions de dollars par mois peuple azo kufa bo sakana ba tubino ba lubol bo sakana boko kima bino ba luba bino moko nsake tango biso tolo ba kaboto to ba to sanka ba émission pour na plaisir et sengo yango se petit sabino yango tozo marcher sur ba moté parce que tribal nous sommes pas des tribal ba bolole rapport yango ne uti ko bima kena na kasai kuna na kananga kuna et comme capitale ba viol combien de fois tu dis mino ke ba rwandais ba koti na kasai kuna ba viol e koti ti na kasai Nicolas Félix a qui a consigné par accord à Batouti. Moïse Mwarunga est capable de menacer le peuple en Abisso. Ba maman Moussou ba komi armée. Mais natango ba maman na baza armée, tala ba maman na biso. Ba Bible minene boy na mabeka, na mapeka. Tala ba maman na biso. Ba maman ya Rwanda baza na mboka na biso ba komi na minduki bazo bomba. Ba maman na biso ti lelo azo kendeke papa Ser Changa Loboko. Mama boko wana bimisa bino basuki ya pembe bino ba mamoye. Bozo ba tension. Pastel ati yombo e tension. Ba mama ya ba ndoki. Bazo bimisa bino ba mama bo telema. Bo tika ulanda ba pastel. Ba miyibi se son des escrocs. Pastel moko ya Rwanda toti wola kisa bino lobi. Azolo ba kenzambe apesa bango 3 pays. Boyo kakite. Israel, États-Unis na Congo. Si vous avez un pasteur à Congo, vous avez un pays. Parce que Dieu, c'est un Dieu de promesses. Si vous avez une promesse, vous avez un pasteur à Congo. Si vous avez une promesse, vous avez un pasteur à Congo. Si vous avez préparé déjà ma mbongo, vous avez une pension à Bino. Pour que la mingite tango biso tozo koma, il n'y aura pas des églises. On va fermer. On va fermer les églises de réveil, de sommeil. Comment beaucoup ça la boy peuple azo koufa. Boza ko dénoncer té. Ba chaîne ya ba télévision, chaîne nationale. Ezaya binoté ba takanambe. IRTNC on a ezaya binoté, ezaki ozerté, ezaya binoté. Bino ba taliba bo wande koloba mingi ya wake info nous sommes des démocrates ba kangi chaîne nationale chiko ya bino chaîne nationale pourquoi bozo la kisa makambo ya estité bozo la kisa makambo ya estité pourquoi boye bi sabiso pourquoi bozo la kisa makambo ya estité ba dictateur bino au moins nzambe bimisi bino ba luba libanda parti moko tribal okso ki okena église Omona boy pasteur Mouluba, diacre Mouluba, mama pasteur Mouluba, Saint-Esprit Mouluba, les anges Balouba. Les mêmes esprits avec les Banyamoulé, les Rwandais. Quand on a l'église à Rwandais na Mboka wana. Ou comment commandant pasteur Tina, c'est les Rwandais et les Rwandais. Église les autres na Kinya Rwanda. Quand on a l'église à Balouba. Donc bango kota na gouvernement Félix Mouluba concerné Mouluba Balouba na Balouba bino kaisi mboka na zaya ya ba papa na bino heureusement pe nzambe za la ka juste alinga ki abimisi abiso bino alinga ki tomona bino tomoni shiko ki ke bozaba ma ba ndoki ya mboka wana bino Balouba oyo oui na katanga kuna bokomi ko beta la katange pour rien pour na richesse na bango mais cuivre bimi na kasai coltan e bimi na pardon cuivre na cobalt bimi e bele na kasai bo kimi kasai boye ko toni za kichasa donc ba pesi bino kop ya ba moto tandis que ba sous-sol ba rwandais ba fandi kuna na kasai ba komi ko ba teki ba espace nyoso bo bo makamwe na sampo pona ni pona espace wana po ba parce que mwana sampo ba de ubundisa binoti bande ko richesse bimi na kasai mais tala bango moko ba bololi ya ba kasaye. Da yego fande ya ba moto.
soki amemi mwa serre moko ya kilo ya poids serre opeza za na ba donner na nzambe apesa ye azo yokango elengi mwa makwiso na tout akaye ba bololé peuple moko bololé muto abomi yo a violé mama na yo abomi mwana na yo obetelie maboko Kagame abomi a violé a quitté na Kinshasa bo betelie maboko na stade Kanambe a tumbi même bino na basiège na bino bozui photo na eboke ko tiango na ebite muluba za pré a pesi mo si na ye obimi na ye zui mbongo a pesi tu na mo si na ye zaki bien muluba Dikolo mbongo ko pesi na mo si na ye Dikolo mbongo tala jibe bien Nicolas Mbongo amida kenda ki azongi akeyi azongi même na kamera ne bazana na jibe bakuta na akaka chibawe kufa chibawe pa baluba longwa e kufa kala ba pasteur mo balokuta baluba botondi ba pasteur nzambe mutatinda pese bino miso na kwa kosa ba peuple suko nzambe alobi nini pona makambo nenge ba obo matona est nzambe alobela kabino te pona mora ba kongole me nzambe alobela kabino nde ba boma bana israel nenge ba david aboma goliath wana nzambe alobela kabino me ndenge peuple azokufa na est message moko ya nzambe zalakate bande ko je pense que ba image ekoti na poko na usala tu na ko La qui s'abîme, on va imaginer au bout du routine de langage pour moi, il y a la qui s'est exaltée pour te n'arrêter le téléphone, moko. N'a pas qu'à bon moment, beaucoup de bon moment, comment ma cambo éléqué qu'on a, boyo qu'à ma message, j'ai pas d'amitié, bâtine de l'ébino parce que va y s'enga déjà que, bah, c'est que la diaspora a aidé Bango. Diaspora, tous a besoin d'aide, n'abino, botine de la boquette, tu t'es botine d'aller sauter. Bah, coordonner, vous allez direct n'a béni. Direct n'a béni, botine de la Bango, pour baza banamiké, baza ni banda. Oye, école primaire, sous quand on a 12 ans. Mingi bazali de 12 ans, je pense na moni na ba élève mosu ba koti, o ba osa ba 14 ans, ba 15 ans. Bango tu bazali banda, yo moko siko kanisa, mwana muke akomi kosenga yo président, o ya wa po lokuta eleki chilombo, lokuta eleki. Merci mingi na bande ko tu ba koti en tout cas. Nazaka na message ya kisa bino ke na poko to la kisa bino ba image ya o ba tindele biso pona ko la seke ba mama ba bimi e bele na est ya mboka wana, balati ba sac. Mais kende na ba kendo tala ba mama ya Kinshasa. Kendo tala ba mama ya Kinshasa. Sito awa na Paris na Bruxelles. To sengi bino eloko te ba mama na biso. 10 euros, 20 euros, 30 euros. To kopesa bino numero ya direct na beni. Eza na numero, kopesa nga neti makamba mbongo. Na linga usanti la ngote. Pasi la inga ba betis te mutako tsanga na koma mbongo makamba mbongo. Mena to kosenga, to kopesa biso numero ya direct na beni. Tango pe mbongo ngo ko kone tango azo kende ko filmer azo filmer azo kende ko pesa azo filmer ba pesa ba bato bazana organisation ya bato ba libanda ba pesa tout eza filmer papa mama préparez moi 50 na yo moi 30 na yo moi 10 o bazana ebele na poko je pense to ko pesa bino ba nini message après na numéro ya mutu oyo akozwa mbongo na tout akozwa okende ko remettre ngo tout eza la filmer mutu moko atinda boketu na esote ba donné tout aux ala ya beni bande ko langa ya Bukavu ya Goma ya Kivu ya Bukavu ya Goma ya Uvira ya Ituri na bapiki accent sana na vita mona pikana mo ba soutenir banduku yetu ya beni mo ba soutenir mutoke mingi na mwemo ikale inje vile vile banduku yango ya Ituri musimame na mwemo mutoke inje musimame batu yote mutoke inje Kindu atubasikie Kindu atusikie kitu Kindu musimame mutoke inje Mutoke inje batu ya Kindu mwende mkasimaye musutenir parce que vile batu ya Beni biko nakufa kesho ni mwe kama we mtu akisangana ukakatala kutoka safa c'est bien mais vile banao batu ya Beni mwe batu ya Kisangani bali baua sana na bata continuer na kwaboa parce que bali batu biko na mission yabo ya kokamata bulongo yetu merci mingi na banduku yetu tumu natufata accent sana merci